Lisa alongoli drapeau na sous-ciat, akei nango wapi? Oh. Wow, oyo mboka ndeni e. Policier alongoli ne drapeau na sous-ciat, ça c'est quel pays ça? Wow. Oh. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Lisa alongoli drapeau na sous-ciat, akei nango wapi? Oh. Wow, oyo mboka ndeni e. Policier alongoli ne drapeau na sous-ciat, ça c'est quel pays ça? Wow. Oh. Atanga bakamona kolia na mutu te. Tolia te. Bakata bongo na mina na lia. Anambukaka, anambukaka te. Na bakamo makasi naliaka na mutu te. Mpo nini? Ya kamo. Te, bongo. Katanga bakisi nakolia na mutu te na vie nanga. Bongo fo tia tolia te, talaka fort. Te. Dekongo na lete. Yo mbongo etondi ya baradio etondi. Na mpiaka te, mikolo na mpiaka te, yebika. Okimisa bakisi na ngai. Mobimba bali basoso, biso na lumami na mwene soso yango oyo. Mama Nyakero, mama Kasala, okolobela mpe biso te. Tala nanu otindi bato ya banyokolaka biso na mboka oyo. Botala yango, mboka mobimba bamona yango nde biloko yango ya fete. Ya fete bapesi. Ya fete yango. Meka moko ya loso. Kiteni. Kiteni na basardine mibale na mafuta litre moko esili. Kakoka. Nde oyo bapesi na Mbulima, bapesi boye. Te, soso mitano na baloso bali. Sikoyo Mbulima na Lomami ekesani ndenge nini? Kasi toyebi te soki Lomami, soki biso bampulushi ya Lomami, soki tozali ya chef coutumier, tozo koyeba te. Ah bon? Donc bazomonisa bino mpasi. Ya kosakana te. Bososenga sikoyo bakonzi basala ndenge nini mpona bachef ya bino? Azalaki awa, azalaki bele kolia lona oyo ya ye akomi kaka kolia. Ah bon? Ah, bomoni mpasi vraiment. Ya penza penza oyo. Bamoni bino lokola bapolisier ya Rwanda. Papa na ngai, nayebi te soki tozalaka bakongole te. Yango oyo biloko yango oyo, botinda bikende bamona yango. Yango oyo eza lokuta te. Pasi na pasi. Pasi na pasi. Fete yango banda ebandaki depuis bonane ti lelo oyo le 23. Lelo le 23 nde baza koya fete. Nde biloko ya fete. Ezokita kaka na Mbujimai awa, bakamati nanu, bakei, batekiti, bakei na byango na Kabinda kuna. Transport mpe biso toza na 0 mètre ya nzela goudron ya komema kaka biloko. Bayi bapesi biso, balobi ko oyo eza epodeli wa ya basie kombata eyi mobimba badi tozokomona ya biso yango. Merci mingi, tozotinda bakonzi bamona. Botinda bakonzi na ngai bamona, bamonake yango oyo. Merci mingi. Moto ezokota, eza ebele bongo yoboya. Lusi Kutumba. Non, eh. Bongo yoboya, totya osinga kolia ya Faci, yoboya. Tumba tumba. Tumba tumba. Tumba tumba. Nani? Bon, bindi mpona makila awa eza kotonda te. C'est Kalobo we Galomo. Kalobo Kalobo. Yo kaka na esprit ya bacivile ole otonda soda atondaka zela mokolo. Bibomba. Nani? Allez. Osuki wa. Soki biso tozwi pouvoir, bokozala policier akozala na voiture na ye, motuka na ye, policier akozala na ndako na ye asomba. Ok, c'est fine. Bokosouffrir nde bonso. Boyebaki bino bapolisier, soki biso tozwi pouvoir, bokozala policier akozala na voiture na ye, motuka na ye, policier akozala na ndako na ye asomba. Ok, c'est fine. Bokosouffrir nde bonso. Boyebaki bino bapolisier, soki biso tozwi pouvoir, bokozala policier akozala na voiture na ye, motuka na ye, policier akozala na ndako na ye asomba. Ok, c'est fine. Bokosouffrir nde bonso. Boyebaki bino bapolisier, soki biso tozwi pouvoir, bokozala policier akozala na voiture na ye, motuka na ye, policier akozala na ndako na ye asomba. Ok, c'est fine. Bokosouffrir nde bonso. Boyebaki bino bapolisier, soki biso tozwi pouvoir, bokozala policier akozala na voiture na ye, motuka na ye, policier akozala na ndako na ye asomba. Ok, c'est fine. Boyebaki bino bapolisier, soki biso tozwi pouvoir, bokozala policier akozala na voiture na ye, motuka na ye, policier akozala na ndako na ye asomba. Ok, c'est fine. Bokosouffrir nde bonso. Eh Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Là, Eh, le monde part en couille. Mema ya troisième ya suka. Oye boye. Ya suka baluka. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kongo etani Fatshi na ba policiers na ye ndeko na ngai ba viole mwana mwasi ya bato landa nanu. Sucette yango oyo na GMI awa na avenue ya Nzuzi wa Mbombo. Policier bakangi jeune fille na butu mais bango moko 5 ba viole mwana mwasi na ndenge akosakana te. Gouvernement talela biso makambo oyo, gouvernement zwa biso en charge. Tolembi GMI awa, tolembi GMI oyo moyen eza te. Ba crime ezosalema na GMI oyo ya kosakana te. Banda nkazi ya ba general azolata tenue sans que azala participant na la police mais alataka tenue azosala mosala awa na GMI. Tolembi bino, tolembi gouvernement azoya biso likambo oyo. Non, tomona te na mboka moko journalier na la police, mais awa journalier na kati ya la police. Tolembi, tolembi, zola biso charge gouvernement na biso zwa charge ya makambo oyo papa. Baviole mwana mwasi bango 5 mpo na nini boye? Policier aza mpo na sécurité, mais policier congolais aza mpo na koboma. Papa Tshisekedi, zola biso solution. Tozokoka makambo oyo te na la police, banditisme eleki na la police, voyoutisme na la police, tolembi. Yaya, toloba nini? Nani asali yango? Fatshi te, bapolisier na ye te. Voilà ndeko, est-ce que bolandi mboka wana, susiati wana? Tala lolenge ya mboka wana ndenge ezali. Mboka wana bato bayibaka bamillion, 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 bakanga motu te, moyibi aza te. Mboka wana nde ozomona wana, kotala tala bilongi ya bato wana nde ozana, tala balabala wana, tala balabala, tala bilongi ya bato wana. Est-ce que mboka wana eza na bakonzi? Est-ce que mboka wana eza dirigé? Moi je crois pas. Voilà pourquoi il faut bakende partout maloba mabe pa population, police, police, tala police, police yewe. Ngai te na soda te. Oza soda to oza policier? Mais oza na tenue ya la police. Eza boye, ngai naza. Nazwi scout militaire nde napesaka OPJ moko na Lutendele wana Gilles mbongo nayebisaka mokonzi napesaka koma policier, ayebisanga te basengaka 100 $. 100 $ wana nga bile 100 $ nakoki na 50 $, nde napesaka 50 $ wana. Après eleki nango mpe bambula kutu ebele, papa biso ekufa. Nde lobi sodo oyo ayaki na nga awa, FARDC ayaki na nga awa, toswanaki na ye na moya ye na sisi kobula, nde kobula na ngai kosisa kobula na ye, nde tobebanaki na moi. Kobula na nini? Na mutuka yango wana. Nde aye pentinga plainte, donc ntina komaki awa. Bon, tenue oyo ekomi na tenue oyo, ye nde ye nde eve wana po abeta ye ngai, alobeta ngai, abeti ngai so ngai te yo fo. Donc naluka nyonso biso kaka tusi osi kaka tusi, eloko te. Ngai aza na mwasi na ngai na ndako. Zela, toke malemi malemi malemi. Boswanaki na FARDC wana, ye moto amemi yo awa, ye mpe moto alati yo tenue. Talaka nde awa, tolobi boye, tolobi boye, yaya, ta awa, tala, tozosambisa yo te, tozosambisa yo te. Totuni boye, totuni boye, ye moto alati yo tenue. Alatinga tenue wana. Alongoli yo bilamba, alobi lata tenue. Culotte na ngai, na culotte na ngai na kati na bilamba mpe azalaki nango, nde anomi nasenga wana ale alingi na tenue ya FARDC, ya polisi oyo ezalaki na bode na ye. Ale nde akobeta wana, kobanga mpe wana nde alati nga tenue wana. Nga ndako ya biso ezalaka awa. Alati yo tenue ba heure? Na kati ya kobula ba 19 heures, kobula na kati ba 19 heures, 20 heures nakei na ndako na ngai. Naye sikoyo matanga tati na ngai, tozalaki na ba Sadam, babulu bazalaki wana, donc ezolekela ngai mosuka te. Bon, tozongela, non, tozongela sikoyo par rapport ya maloba no ebandeli, eh? Toloba par rapport ya maloba no ebandeli. Yo olobi ozalaka scout, eh? Ozalaka scout, eh? Olobi lisusu ke olukaka nani, olukaka OPJ moko akomiso soldat te, akomiso policier, c'est ça, non? Asengaka 100 $. Yango mokonzi aloba Gilles wana boye, eza boye, nga mosa soda nasepelaka nango makasi. Souvent nake nayebisi vieux wana: vieux, naza mpenza koma policier. Ayebisi ngai 100 $. Ayebisi nga te 100 $. Nga ya kopi to ya nini? Ayebisi nga te petit nga azala à l'aise, aza OPJ na inde toi awa mpe ya ministre aza wana Gilles, yango pasta Gilles na mingi mpe aza wana. Tenue apesaka lisusu nini? Eloko te. Kaka tenue ya pamba? Eloko te. À part kaka tenue apeko, kaka tenue ya pamba. Donc adotaka nui. Adotaka yo tenue? Ngai biso te, mwana ntango boyo eza te. Mpona kende formation na bimi nde na. Mais ozalaka dia na tenue yango, adota yo? Donc apesa nga, nazongisaka yango. Soki olobi nde na kati. Yoka, olobi malamu ke adotaka yo tenue. À part tenue, eloko mosusu apesaka yo te. To badote yo tenue, eza mpo ozongisa lisusu te, eza apesi yo, eza bongo te. Apesi yo nde tenue yango, ozalaka na tenue na yo, n'est-ce pas? Ozalaka nango yango, osalelaka bacrime na babutu yango, osalelaka bamakambo. Kwangu mi akili inanisha, mie akili inanisha, mie akili inanisha. Mi napenda munisaidie kwa akili. Huyu policier huyu ni wa mukikabila kani? U policier wa hii marque ni wa kikabila kani? Kama unaweza kutaya kabila ya u policier huyo iko hapa, ni kusema huku jeni huyu policier wa hii sorte ni wa mukikabila kani? Mimi sitasema ni wa mukikabila kani. Unasikia unikala ani? Unikala policier. Wa wapi? Kimbembe. Uringiaka depuis anenkana? Ushakawa na Mungu. I tenue me atuyakuonaka naye. Mimi toka na domo Kenya, alafu nafika hapa sasa. Sasa uko na grade gani? Grade, ah? Grade gani? Na kazi yangu. Mkubwa nisaidie mbele kubadilia hii makuta. Nishampeleka mbele makuta. Leta kata 1500. Mimi toka mbele Goma. Mimi nasemaka kila siku ya kusema kama Congo vile wanasemaka njo cœur d'Afrique, ni kusema Afrique iko na malaria ya tension. Kama Congo njo cœur d'Afrique bya kweli, Congo iko na hypotension ata Dieu. Congo kama njo roho ya Afrique, Congo iko na tension. Kabasele pe na mai. Mbongo na biso ye kaka na sekretare bazoyiba kaka mbongo na biso mpe bapi lelo mbongo etikali balingi bakosa ke bazotya yango fond de recherche ya formation ya baenseigne ya bapolice ya baagent police judiciaire. Soki eza lokuta, papa alingi ali abimisa yango, apesaka bato bakizu retraite ali yango. Papa, toyezola biso solution, bato oyo bakende, ministre, secrétaire na bato baretraite basali bakende, nde solution ya biso. Biso tozosouffrir, police judiciaire tozosouffrir, eza na baagent, salaire eza te, prime eza te, tozonyokwama, tozokende kosala barestation. Soki lelo obimisi bamagistrat ebele, me bala kosala na banani? Biso police judiciaire sikoyo biso bato toza marginalise, tozwaka ni salaire, ni prime, ni transport. Bafond de recherche na biso bazozwa, bazokabola yango. Président, oyebi yango to oyebi te? Makambo ozoyoka kuna ti lelo, désordre. Ministère oyo epesala ministère moko ya kimia ya justice ekoma ya désordre mpo na monsieur Bowoto na monsieur nani, ministre ya Ngefa. En tout cas balongwa, papa, bakende, tozwa kimia na ministère. Soki problème eza na famille, oyebisaka kaka bariche te, oyebisaka mpe bapauvre mpo bakoki mpe koparticipe ata na mabondeli. Soki moto ayibi Bible, boluka ye te epai akei ekoteya ye. O bovandaka na ndako na ngai, o boza na lopango na ngai, toboyi te, me yeba ke ndako na lopango nde eza ya yo, kasi bato baza na kati baza ya Nzambe. Un peu de respect, s'il vous plaît. Bato balingi kaka batitre ya minene minene. Okomona mwana akoti université na médecine kaka sikoyo, me na quartier bazobenga ye déjà docteur. Docteur bakomaka docteur yango bongo. Bakanisaki soki makasu ezomonana te, ifo komeka kongo bololo, hein? Mokolo bakotuna yo mpo na nini tokabwana, zala na courage ya koyebisa bato mabe osala ngai. Apprenons aux enfants à parler, aux adultes à se taire. Est-ce que bakofana nye te bato ngai moto nakofana? Oyoki elengi ya Congo.